Quand j'étais encore dans la souffrance, j'ai voulu de l'aide. Et voici, nous sommes une organisation de mamans pour vous aider. Vous allez dire ça, maman. On a consommé le maman aux Alina nous sommes par la prière pour pouvoir consister ici quand nous sommes au lieu. Il suffit seulement de contacter Women of Destiny. Nous sommes là dans la prière pour au bon de la 24 hours. Tu as besoin d'une prière? Contactez-nous, la femme du destin. Women of Destiny. Hello, Women of Destiny, Nana Lumaya, can I help you please? Hello, Women of Destiny. Problème est na coach lo appointment. Merci maman. Okay, thank you. Okay, benga na taxi. Toyeko présenter bino lisangana biso ya Women First in Poete ezali iloko moko ya très nécessaire pona tina ba mama. Tozali na mabonde, tozali na jeune prière, tangu nyonso kozana pasi benga biso tokoyepona tina na kosonga tosangana tozali bele. Women of Destiny is une organisation vraiment ya ba maman de tous en abino besoin ana kati équipé aux la maman chrétienne aux la maman musulmane aux la maman sambelaka aux la maman sambelaka te tous en a besoin na yo tango ba bengi maman do eza moisi tous en a besoin na yo awa to sanga na biso surtout pour que tous travailler ensemble to la ki sa maman o azali eloko ya koyeba o yo za nango ya koyeba to bakisa na ndeko o azangi eloko ya koyeba. En tout cas na invité ba maman nyonso to o bozolanda biso na ngonga oyo maman za wapi benga biso na numéro Women of Destiny to sangana elongo po to travailler ensemble pour na lokumu ya ba maman pe pour na lokumu ya nzambe na biso. Que Dieu vous bénisse. Merci. Woman of Destiny, la femme du destin. Ne sais-tu pas, ma sœur, que tu as un destin? Tu as un avenir glorieux parce que Dieu t'a créé pour la gloire. Nous sommes venus ensemble ici vous inviter à nous rejoindre, à comprendre en fait qui tu es. La Bible te dit que tu t'appelles Ève. Tu es la vie, tu portes la vie en toi. Nous sommes venus t'inviter ensemble afin que tu comprennes réellement qui tu es. Et au travers de cette connaissance que tu recevras au travers de Women of Destiny, que tu puisses bien gérer ta famille, gérer ton foyer, tu puisses bien aller quelque part pour la gloire de notre Seigneur. Merci. Shalom na bande konyoso bazali kolanda ngai kombo na nga Sœur Nana Lumaya Women of God na ye ko memela bino organisation na biso ya ba mama ya Women of Destiny. Women of Destiny ezali eloko ezali kosunga ba mama kati na mokili mobimba ezaka na communauté te ezali pona mama onyo so azali kobenga mamwasi tozali na ba département ebele na kati intercession ezali counseling ezali kokende ba mama na ba hôpital na ba prison Moyo sazali na problème na kati ya ndako azali welcome na kati ya Women of Destiny na mama oyo vandi oyebi kozana likabu kati na bomo na yo okoki ko bakisa Shalom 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 hallelujah glory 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 be to God. Topamboli nzambe tozongisi matondo epa nzambe topesi nzambe merci kaka nzambe asaka biso bolamu aosala kande tosololaki bolamu ya nzambe leki ebele bolamu ya nzambe leki ebele kande naloba bolamu ya nzambe définition ya vie na biso. Wow, Anita Maria Natike Dieu vous bénisse tozomona ka bolamu ya nzambe soki ete nani mosusu na bomoi na biso azosala biso ka bangolo ebele azosala ka biso bolamu ebele leo na ndako leo na studio te moi contre tard na bimaki pona ke de sous studio pesi moi contre tard oyebi ka die fois vite kwa apotre sala kanga tana mapata mama nana na kozwa yo partout zali yango lelo azinga na ndako topamboli nzambe topesi nzambe merci pona kutana suna mukona lelo kande na rubaka bolamu ya nzambe nde eleki ebele bolamu ya nzambe nde eleki ebele apotre sotalinga na ndako 20 laptop télévision na 70 80 60 90 pouces bien fa gumela apotre Daniel Mungongo yo déjà nzamba malamu tomona bolamu ya nzambe tomona bolamu ya nzambe soki nzambe te régie la rusitina ndako bapote bagangi bolamu ya nzambe eleki ebele
supporter bagangi. Nzambe amalamu ndeko na ngala zaka de sengo tanto eba sokuta na présence nzambe ozomona bolingo nzambe ozomona makambo nzambe azosala biso kande na lobaka ngolu kaka soki ngolu te eza pasi Lionel Mena, que Dieu vous bénisse, bisous, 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 bisous. Elali biko uta de moi nzamba pambola on a sepeli sou mona yo to pamboli nzambe to pesu sou nzambe merci pour na lelo to mona ka ngolu to mona ka bola mwa nzambe de konanga kokuta na lisusu lelo bola mukaka ngolu kaka na merita eloko te pona koma esika na sa yawe yasalelinga ngoluwe vida nga échanger likolo kaka ya ngolu likola bola mwa nzambe likola bolingwa nzambe kaka ye ndeko na ngai to merite eloko te kaka ngolu bola mwa nzambe bola mwa nzambe bola mwa nzambe yango nalobaka chaque fois toyekola kotatola nzambe toyekola kopesa nzambe merci Gisèle Poupée Noire que Dieu vous bénisse nzamba mona yo il faut na bongisa lelo pona komona bakomba bandeko po lelo na studio te bo comprendre nga naza na ndako nzamba pambola bino. Wow, j'espère lelo internet ekotosa otoza libanda pende ya studio. Wow, nzamba pambola bandeko na nga nyonso basili kokota Anita Mario Nati que Dieu vous bénisse nzamba pambola yo tozomona ka bola mwa nzambe tozomona ka bola mwa nzambe kande na loba nazana esengo tango tokuta na kabwe na omona bolingwa nzambe ndeko na nga sona banjo peso témoignage ya bina nga ndeko na nga nzamba azosala epi aza kosala lisusu au-delà kaka ndenge nalobaka na Ephésiens 3:20 nzamba asalaka au-delà kogiva te komona omotola mokili azoloba te komona makambo ezokomela yo tala oyo nzamba azoloba mpona vi na yo ye Gisèle Poupée Noire que Dieu vous bénisse Nicole Paolo que Dieu vous bénisse shalom ma sœur tala oyo nzamba azoloba mpona yo kotala oyo mokili ezoloba te kotala citation ezose présente na vino na minute yo te tala oyo nzamba azoloba na nzamba alobi nini tokomi na ntango akoyekola volonté ya nzambe eza susu ya bato na mokili te eza te oyo moto alobaki eza te oyo bakanisaki oyo ekomelaki nga nzambe na nyonso olobi nini nkolo na nyonso volonté no eza nini donc toza na minute nde na besoin ya volonté ya nzambe toza na besoin ya volonté ya bato te yango natatolaka nzambe mpona komona bolingo azosala lisusu ngai napesi biso pema na bomoi ya kokuta na lisu na mukona lelo tala ebele pe tozaki na bango kande tolobaka tobotama na bango misu bazaki pe na baprojet mosu pe alingaka komisa mukona lelo me akomisi yango te me tala na bolingo ya nzambe esungana tokomi na mukona lelo ngolu te kaka ngolu lelo toza na question na basu question na réponse nanga etele kaka la région moni conséquence ya ozala na ndako toza na tosolola nyonso tosolola nyonso la motie Shoko Ali que Dieu vous bénisse na sepelo mono ndeko nanga tozala lisola mikolo tosolola nyonso tosolola nyonso ka lolenge nzamba zo tambwisa biso lolenge nzamba zo memela biso tosolola nyonso ezali tozosolola nyonso etali vi na biso social etali vi na biso abonzambe o nyonso nzamba ko permettre ka jour na poto solola tozosolola ngo pona gloire ya nzambe pona bolingo nzambe za pona ngana yo te me pona kombo na nzambe kumisama parce que tozozwa pe ba témoignage tozomona pe ko ezosala kati na bomo na biso na yo na ngai exacte parce que maman nana lobaka nde maman nana yebi nyonso te même nga moko tana yaka kotala émission na sima na omona makamso ona lobaki boy esungaka pe nga ndeko nanga lelo soki na koma na persévérance lelo pe soki naza koyika mpiko eza pe par rapport pe makambo nga moko na lobaka parce que epesaka nga pe conseil esukaka pe nga makasi omona tangu nazoka tangu nazoloba neti émission mosusu natalaki jour wana nakoti meme na dimension losambo na bame nga moko mutu naoloba memi nga na dimension losambo nakomi su koprie koleka donc mpo natali soki makambo mosusu tala nalobaka wana ezalaka nzambe kande nalobaka na lisungi ya molimo mosantu na makasi na nga moko naokoka te ndeko na nga ndeko na ngai Felicia Jonathan que Dieu vous bénisse Shoko Ali que Dieu vous bénisse Anita Mario que Dieu vous bénisse nzamba pambola bino nzamba mona bino Nicole Paola que Dieu vous bénisse Shoko Ali que Dieu vous bénisse nzamba pambola bandeko na nga nyonso baola nanga na YouTube nzamba mona bino etoza ensemble glory be to God magana na YouTube na omona bakombo te me na yebi ke boza wana ba the grace of God on est là ya ba ize déjà na temps ye to solo la nyonso wow na kimi suna kina émission ya kalandeni Olimbisi ye bo comprendre nana ndako nana studio te apôtre obebisa bebisanga kapota mtokomisa nga vantare apôtre mtakomisa nga vantare Christian ize babi nini Masuzi
Kalengai, que Dieu vous bénisse. Ndoi, que Dieu vous bénisse. Nzaba Pambolayo. Maïsouzi, Maïsouzi, Kalengai, que Dieu vous bénisse. Shalom, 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 shalom. C'est Christiane, journaliste privé. Yo déjà copine ya batalikolo. Nana deje ke banga sponsor privé. Tozo Pambola Nzambe. Tozo kota na liso na biso alelo. Tosolo la nyonso. Est-ce que kozala Congolais za ngambo? Est-ce que kozala Congolais za problème? Parce que lelo tozo mono dirait na koma ko quand même na minoko batebele. Ce qui va changer ka ekolo mbelenga na changer. Yango kozala Congolais za problème. Kozala Congolais za ngambo. Pourquoi kozala ngambo? Parce que mabe eleki ebele. Mabe eleki ebele. Tozo sala na mabe, tozo inana, tozo sunganate, tozo lingaka mabe ya baninga. Moninga soka zana problème, on est se soutenir, toko préférer malheur ya moninga, toko préférer ko finga moninga, toko préférer ko sale na baninga ba émission, toko préférer ko sambwisa baninga, toko préférer ko sale la baninga ba likita mabe ba jalousie. Lelo ko zumi tuna est-ce que ko sala penda congolais est ça problème? Nzambe nde akela biso tozana ekolo tozali. Muto apona ka ekolo azate. Soki pona ekolo, nakanisi biso tutokoma mindele parce que tozomona déjà bamboka b'Afrique yango presque nyonso, c'est comme si pas ces ndenge moko boko zomi tuna mboka ngwa mundele tolobaka mundele azana eloko te mais soko tali na mboka mundele bato ba vivre. Posa kutokoma noka mundele. Ozomona. Mais soko totali ba pays na biso b'Afrique ba pas ces ko zomi tuna ebongo mutu mwindu basala kaka poza la na pasi. Mutu mwindu basala kaka po souffrir. Mais lelo ekolo oyo koma obongi batongi. Obali batongi, obombi libal batongi, oboti batongi. So juste motifua ça la nini pour vivre bien. Donc c'est mon akatia communauté ezalakati. Donc communauté mo mbalukela ka baninga mabe. Communauté mo babamone na ka baninga mabe. Donc jamais tokoki ko se soutenir, jamais tokoki ko se prana bolamu ya muninga. Donc na koza na sima muninga na soutenir ne lokazo sala, mais na sima na ngo choko. Muninga kokiko zale pa na ngazo se confier pa na ngai na makamba zo sal mengane nazo leka na sima nazo tongai kaka nga mutu nazo leka na sima nazo décevoir kaka mutu nazo leka na sima nazo bebisa réputation nae tozalaki na baninga tozalaki na muninga ole to kabona na ndenge ya kimia te il faut kaka mema ba problème il faut kaka to fingana il faut to bimisana kaka ba secret il faut kaka ba mususu ba luka ba yoka siko na bitu na ka moko to kaka na nusoni te. Soki mutu azalaki nona mutu bakaboni yo banda koluka ko bakoyoka makambo ebele o banda kotuna o banda kotia songi yango ezaka koloka bolingo o balobaka place moto eza kopela biso to boma moto na biso na communauté zakati communauté biso kutu de rando mata bapeba na kutu bien bafinga na kutu bien balukaki yango ba osisango ba mimonaki bakanisaki bango nde bakomaki do biso tozelaka malera baninga. Doto zelaka échec ya baninga. Toyebaki na mbala ngo bakoumela te bakabwani te. Ayebaki ma mobala ngo te. Ifi yango ayebaki fi yango te. Impoli. Tomona kaka mabe. Jamais tobwaki la baninga ba fleur. Jamais tomona ka bolamu ya baninga. Donc muto akofa na peso beta ne lisolo no ayoki kaka yebi yo te. Mais abandine pe ko beta lisolo lokola yebi yo. Yaona zo baba ndeko nga to yekola ko banga Nzambe. Batu mususu bana alliance na Nzambe oyeba te nini ya sambela batu mususu bazana bazabata misala mabe kokota na bavia batu na communauté ko balokwa likambo normal mutu akofinga ne mutu akotonga ne pe mutu to fandi pe to appuyer to bandi pe ko tia ba commentaire to bandi pe ko sepela neko nanga ezana ba famille mususu bakota kate ezana batu mususu basimba kate. Eloko to posa na kande angwana biso tuto sambelaka ngape na za chrétien akosala ngai eloko tende konanga mutu mususu azana kandoki mutu mususu azana bakisi nae mutu mususu azana Nzambe na sambelaka na dimension kuto oyebite eloko sikoto posa na kande angwana et puis karma ezali tozo kende kokota na bitumba ya batu bikotela ngozo no ba via batu ebeleza corrompre oke kokota na lisolo libala ya batu obandi kotonga batu si libala batekufi siko bango tangu bazolela oyebite mutu na zolela nina yo mutu za malaria ya de social libala wana lelo kombe tozo sambisana na ba Facebook Gisèle Poupé noa nazo ebisa pasi pe mawa tolingi kaka babisko tangu yo sambwisi mutu wana ozwi nini 2 ans 3 ans no yebi yango te
mutu wana tango aleli oyebi karma oyo ekobeta yo na mona ngana communauté oyo ebangaka buzoba te lokola ya biso nzambe alimbisanga bokotuna nga yebi bacommunauté nyonso te nazolo banano ya biso mpo babuzoba eza yango na bacommunauté nyonso me ezala makambo mosusu ya malamu base souteniraka na kati ya communauté me biso te soki kaka mabe ale surtout média ndenge eza nango ya ofele internet ya ofele leka no banda kosabola zwa na o sujet ona pe kuna kozwa apupoli pe atomboli ona pe kuna tanga kozwa ye pa zwa atomboli bandeko nga toyekola kobanga nzambe totika kokota bavia bato na desordre bakotaka via mutu nyonso te totika kokota bavia bato na desordre yeba kobatela vi na yo mutu musaso kanisa ya finga alobi asilisa omona yango ka normal yaya eza na bafamille mosusu baza na baalliance basala de génération en génération eloko tobosanaka nde yango wana yo okofanda ofingi mutu okofanda okritike mutu okofanda okisi mutu pasi okofanda olelisi mutu ntango mutu alabeta ya mokongo nde azolelo oyebi nini alela te oyebi alliance ya famille na bango te tozomona meme lelo na bavia bamabala oma pena mutu aye na via mutu aye kaka po anuire mutu osabote mutu ofingi mutu obebisi via mutu mosusu asaleli bolamu mutu mosusu bofandaki na ye bien ozongiseli ye mabe karme ezali babi tout sepe isiba omimoniki yo bibi mwasi ya gangi ebonga tukutu shana kene wapi eloko nini nazwaki surtout bato bazala na shina kie mama mushina azalaka te yuma azalaka te mabe oyo ozosala kofuta tokoma komudo mabe nakolo ba biso 80% za mabe bato baosala mabe bato baomona ngo normal mutu aofinga mutu bato baomona ngo normal mwasi aleki na media azofinga mobali ne biso mpe tomoni yango normal tobeti maboko tosaleli yango mpe basujet todevelope mpe tobimiseli yango mpe analyse bafamille mosusu bakotaka te makambo bato mosusu bakotaka te ndeko na nga lelo bato ebele bavie eza korompe likolo ya kokota bikotakota boyebi baalliance ya bafamille ya bato te boyebi place bato bauta te tokutani na kati ya communauté congolaise toza ndenge moko te toyekola kobanga nzambe na kobanga bapouvoir na bafamille ya bato kokutani na mutu na poto paske bozalaki bakamarade olingo finga ye olingo sambwisa ye olingo sambwisa famille na bango mpo boyebanaka nayebi nyonso ya ye nakopupola ye yeba nzambe aza juste bafamille mosusu soki baleli mpo na mwana na bango ndeko na nga ebeta yo oyeba ngutu na mutu bakosala nge eloko te ndeko nango eza eloko mpe te we need to empower each other as a community as they will make us strong as community nazo ebisa Gisèle Poupée Noura je te dis la vérité ma sœur tosunganaka te soki mutu abimisi mabe biso nyonso kuna oboni mutakala ya mwasi kingani te mobali asambwisi mutakala na ye mobali abimisi mutakala na ye sikona mituna kasko biso tozelaka kaka bato ntango bazosala bolingo tozelaka mitakala tolukaka ntango bato bazobima bakabwanaka mpo moko asambwisa moninga omeme bato mosusu bazobenga mpe ya koloba nano babi mwasi lokutu ndenge boza siko ntango tobenganaka meme na baplateau ozosambwisa mutu abima na mutu ntango bazalaka bolingo wana biso tozalaka na kati ntango balinganaka tozalaka te mais soki ekomi na ntango ya malheur ndeko na nga soko oyebi pa Justine Mankoko ke Dieu vous bénisse ma sœur ntango baninga balelaka nzambe ayokaka eza neti nayebisaka bandeko na nga mosomona mobali wana nasalaki boye nazongisaki boye nayebisaka ndeko na nga kolela na yo te karme ezali tika kanda na nzambe likolo na bango sala bolamu na yo na bolingo oza nango sala oyo olingo osala take motu tika makala na moto ebeta nzambe abi na biso garde silence bamisu bakanisaka bagangi baza te ndeko na nga yuma biso tutoya bayuma nzambe nde agangi yozo yumona lokwa nga na kokanga soki na vandi na koti na bandi kofinga bato bakotaka batondaka yaya bakomba bafamille mosusu bakotaka te bafamille mosusu basakanaka nango te tokutani na mokili atake congolaise moyebi source ya famille wana te surtout ntango tokutana na poto tobwaki ngunda bapesi mukanda tozwi bapasseport biso nyonso tu banationalité toyaka bangunda yakoya bangunda me toza source moko te touti na origine moko te alliance moko te
lelo bafamille mosusu ezobeba okenda kolinga mwana bato osakana na yo osundola ye ozwa mwana mobali ya bato osakana na ye osundola obimonake yo nde oleki nde kolanga bafamille mosusu basakanaka nango te eloko tozobosana mingi na communauté na biso yango wana bato bakoma na audace ya koya na réseau sociaux azofinga mutu bato bakoya na audace azoloba n'importe quoi ya soko oyebi vi ya mutu te koloba n'importe quoi te banga batela munoko na yo malédiction ozobenda na vi na yo oyebi te lelo communauté batebele bakota ndako likola moto atonga ye likola moto apiblianga likola moto asambwisanga likola moto afinganga problème ekomelaka ngai tala kutuki ngani ablesanga bato ebele bakoma kotambola na bakombo ya bato na ndenge ya mabe ezala na bolingo ezala na kiamitié ezala na kokutana kaka na kati ya communauté na biso awa odete mankolo ke Dieu vous bénisse kaka na kati ya communauté na biso tozokutana mboka mopaya oyo même na Afrique na Congo na biso ekoma ndenge wana donc naozela kaka mutu moko asala mabe po tosambwisa ye naozela ndeko nanga mbongo ya YouTube oyo ya ofele tozosalaka biso to tozowelisaka ba views po bakofuta nga na YouTube po nazosala base ndeko nanga ba conséquence nango eza osala keloko te yo lekaka pona loba na sambwisa bato na leka pona finga bato comme ça tango YouTube akofuta nga na zimbongo na ngoli namoni ke nazobonga na komba ba famille ya bato nazobonga na kosambwisa bato nazobonga na kosambwisa bato wana eza lipamboli ya Nzambe te wana eza lipamboli ya Nzambe te babi na motoki na onde okolia motoki nonga bisanga bakomba bato tosalaka ba mission kofinga bato na motoki na okolia na ndenge tozosambwisaka bato YouTube afutanga fona finga nana YouTube afutanga fona finga Apotre Dani YouTube pa finga ngefo afutanga pa defona finga mutu moko babongo bafutinga na liembongo po ba views ekoti do yo vanda na yo ozosala ka ba succès na bakomba bato ya kofinga bato ya komatisa muziki ke onga na koma na ba abonné ya ba abonné wana un jour génération na yo kofuta balobi tout ce pays ici ba balobi Nzambe abeta katina 4e génération mokili ekosa biso te babi mutu akolia na motoki na ye motoki no ezali oyo akofingaka bato te motoki no ezali ya babezo tozosalaka te oyo tobanga Nzambe ndeko nanga famille nyonso eza ya kosimba te vi ya bato nyonso eza ya kosambwisa te mutu nyonso aza ya kopiblie te tozelaka barando mikolo internet elali bafingi basambwisi basali base bazongisi ndeko nanga base wana un jour ekomelo ngambo na kingo tomona bato basimba bambongo na nzela mabe basuka mabe sala no musala na o eza kopambola o eza kobakisa plus na kati ya communauté o eza bakisa makamba malamu o ekoki kotonga communauté ozwi mbongo no bafuti yo na YouTube gloire à Dieu o soki na TikTok soki na Instagram soki na wherever bafuti yo gloire à Dieu ke yo oliaka mbongo pe bazofinga bato oliaka mbongo pe bazosambwisa bato mutu wana tango bozosambwisa mutu wana tango bozofinga babi ndenge balelaka na pesa exemple yo leki obandi kofinga nga Nana Lumaya siko tango fingi Nana Lumaya yeba Nana Lumaya Nana nga Lumaya komba famille nanga oyebi source ya famille nanga te oyebi alliance ya famille nanga te oyebi komba Lumaya elakisi nini te yo leki kambala moko bandi kofinga mutu mama di tijamba ke Dieu vous bénisse obandi ka kofinga mutu ozina famille okotisi na ba mama na ba noko na ba tata mwasi ndeko nanga ba famille mususu basimba yango te. Fidèle à la promesse, c'est pour laquelle Dieu vous bénisse. Thank you so much. Et ça te passe que évangéliste Jackie Ngoto, que Dieu vous bénisse. Et ça te passe que tu as une communauté, moko de to commune dengue moko. Et ça te passe que tu as une communauté congolaise de to commune audace, to commune droit à kokota kana ba vie abatu. Teresa Mwalanga Emawa, ememwa. God bless you. So inatangi kombo no mabende bonanga limbisa ngai. Kozala congolaise soki congolais eza lisumu te Nzambe ndi atie biso na kati ya communauté oyo mais la kisi te ke bato mosusu bakomi na droit ya kodirigaka ba vie ya bato nani yango asalaka erreur te oyo aza mosantu na mokili oyo à part Nzambe c'est comme si communauté na biso vie na yo ekoma nde koappartient na bango parce que yo oza na kati ya communauté non bato bazosufi na kati ya communauté pale bosunga bango te batu baomona mapasi na mabala na bana na bandeko na ba famille tozomona place bozo soutenir batu te
Mais bozo de la malheur ya ba vie ya batu, ba erreur ya ba vie ya batu. Popo le kabo banda ko finga batu. Bino ba nani popo juger ba vie ya. Mais Bible nza bazo ba na biso ne juger point. Mais biso communauté na biso likambo ya ko juger. Abima na mwasi kingani, abota kutu na mobali kingani. Togi kutu abima na kingani, mususu na abima na kingani. Mususu na kutu balabi kutu, abima na mobali kingani. Siko yo za nani po ya ko juger vina ye. Et puis, tant que vous avez vu à battre, vous avez vu, et là, vous avez un peu échangé. Moutou azala ndumba, azala muyibi, azala escroc, azala gigolo. Si ko yo za nani na kati pona kokota na vina eh. Poti lelo, na mwana nani moutou a changé vie à moutou te parce qu'à l'obaki makamuna e wana. Au contraire, batu ndo bazo bela lisusu maladi, batu bazo komba na stress, batu bazo bela ba depression, likoli ya kosambwisa ka ya kofinga ka ya kokota kana ba via batu. Na moni place tozo sunga batu te na kombo ya communauté po tolobaki tofinga kiye, tolobaki vérité, ngana bi ba vi na ye, ngana bi vérité na ye, muko mususu komi komi sanzamba kindoki. Parce que mutu ayeba ka via mutu ezaka kanzambe. Kosa na Congolais zizanga mbote. Kosa na communauté zanga mbote. Et tout ça na poto na mboka mupaya. Ba pesi biso liberté, ba pesi biso freedom, ba yambi mutu na ndenge na ye, mutu na mutu ndenge ayela na dossier na ye. Siko tangu tokuta ni communauté moko. Ole to sala communauté ya bolingo, ole to sala communauté to sunga na to kende liboso te. Biso to sali communauté ya ko détruire, ya ko destroy, ya ko bebisa ba vie ya baninga. Mutu na vie azala mukolone ko kenda okufa. Na mona place Congolais moko kufa te biso tutokoti na cercle toke mutu na mutu akufa na ngonga na ye. Mais siko pourquoi na mokili oya ya communauté tolingi ko juger batu mutu asala botozo te l'échec na ye ye ami mona ka ye ndani ami mona ka ye na kwe na ye ya kanisa kaleki ndani aleki mutu na ndenge na ye na lolenge na ye soki tomoni mutu asala makambo eza malamu te tomoni keza yete pona communauté to vandi sie to sololi. Ndeko makambo yozo sala ezopesa bien te na kati ya communauté ezomema soni mais ezopesa valeur moko na kati ya communauté tete mino biso kutu tokoluka kutu buzoba na to bimisango su na kati ya communauté to sambisango su na kati ya communauté po ekende bien ça donne quoi ezokopesa nini na kati ya communauté. Na pesa exemple yo vandi sikoyo obandi sikoyo par exemple na hivi ya nana na sambisa nana abimana bobali boy asala kutu boy aboma boy akitisa bosko après yo koloba via nana ya mabe ozuni nango rien du tout après tango yo lobi pa batu nana wana changer le mwe nana non parce que tozo sunga na te Felicia Jonathan Jenel que Dieu vous bénisse. Lelo batu ebele bakoti ndaku likola communauté mama na koma kobanga modèle bakoma ko sambwisa batu modèle bakoma ko finga batu même ata mutu azana plus ya kopesa na kati ya communauté akoma kobanga parce que basesi ne etondi ebele siko intégration ngo ya biso zaka na zimu kanana kitina na kishasa gangi mwana poto yango tozo mona intégration na zone nationalité na baka mukanda Elodie Ebois que Dieu vous bénisse. Non. Toluka to sala effort ya kosungana na communauté. Toluka to tombola malamu na kati ya communauté. Batu balingi baninga ba progresser te pour tout ngasiala. Justine encore que Dieu vous bénisse. Comme moko le gars kinga wana. Felicia Jonathan que Dieu vous bénisse. Zamba pambola bandeko na nganyo so bakombo ezo mata. Et ça passe. Mutu nyo soza kanesenga ko za ekolo na biso. You Congolese people ba toza kanesenga ko me biso moko bakolo ekolo toyebi ko respecter yango te. Ekolo mo bimbelingi buzoba. Aba muzu pena aya commenter na makambo accompagner ne loko te olandi no émission de bandelité suka te moye kamba moko bandiko critiquer na parti okuta pa dini raisonnement ya congolais. Congolais ayoka kamba comprendre kate. Yango na lobaka chaque fois listen and understanding is a des choses différents. Koyoka na ko comprendre des oyoki mo comprendre te. Nana lobi oyoki bakamona na lobi. Nana lobi est-ce que olandi contenir makamona na lobi e bandaki ndene na komene sikana te biso to saka bongo te. Muto na ya lobi est-ce que makambo ya lobi esa solo biso mbala moko to memi balobi kutwe ezalaki kutubwe. Situ na nazonga ka situ ane passé tango ezaki likamba passer Moïse Mbiye.
babimisa ba video ba porno babeni ba betu ba matisi ba kitisi bakie kozwa video ya porno baso ko comparer na pasteur Moïse bien e ko kadi kutu na yete na ba photo place atanga ozo ma tina suka na ezalaki nango yete pona nini azalaki kozela kaka mona mutakala pasteur Moïse bien azalaki kaka na besoin asambisa Moïse bien na mabena na malamu no toza banani poto juger ye toza bana après koloba to soit pe nini. On a gagné quoi? To gagné eloko nini? Ye on a bâti maboko comme pasteur ya Bethel Church. Nana ngwa sale mission ko kumisai. Nana ngwa beti maboko pona kumisai. Mais tozo zela likambo, poto sale mission. Tozo zela likambo e indi na Bethel. Donc to zela kaka mabe ya mutu. Pourquoi? Et pourtant nzamba zo senga biso bolingo. Bolingo ndeko tonga communauté. Mabe mutu kotonga communauté te, jalousie te, hypocrisie et division wana te. Soko tali communauté na biso Jean 10 ezo régner makasi. Division na kati na biso, haine na kati na biso, kobomana na kati na biso Jean 10 na communauté na biso. E webi kutute, nenge bozalaka na ye wana. Kasi bimana kingani, soka bimana bato atasa yete. Ebeta kapeka chena nzoto te kindumba ya ye moko via ye moko soko sepelaka na vie na ye gloire à Dieu soko sepelaka na ye gloire à Dieu tika mutu na mutu asala vie na ye kozala congolaise eza ngambo te tokutani na mokili mutu ayebaka famille kingani zate to eko kutana na mokili ya nzambe oyo donc mutu nyonso aza na liberté ya kovivre na tango nzambe azopesa biso liberté. Yo zana ni po juger via mutu. Qui est-il? Yo pesa mutu moyo. Mutu azala congolaise soki congolaise sa muumbu na ote. Oyo kutute bakange na mobali boy. Bakange na mobali etali te. Tanga soki na mobali na eba kite. Azongisi wa matisi tia kwa mobali na soka zana marié soka zana marié babete baka ayeba kite. Ami yeba yake mutu na mutu aza maître ya vie na chef ya vie na mutu na mutu aza na responsable ya vie na ye. Eza communauté te. Communauté na biso tozaka makasi na mabe na kokunda bibembe. Yango makamu tozana ngona bakama feta place ya buzoba. That's it. Makamu ezo senga biso tosala poto tonga communauté na biso même na mboka mupa ezate. Na sali na émission na chena TikTok. Nazo balikama bandaka batu ndenge bamsusu bokenda na poto ko luka. Bokozonga ka na poto ko luka tozo kufa na poto. Ebe mutu poto tozo kufa na Kishasa basongisa ngo na poto. Na poto bokenda ko luka video ndenge bokenda ko luka vi na poto toko bongisa na kute toko fanda bien te toko zongisa boite po biso tokenda ka na poto ko luka. Soki ba msuba ka ko luka ba nyoso ko luka te batu msuba ko s'installer. Même Bible zo bana biso esika yo nyati pesa melio daso zo mona batebele bazo souffrir kola nini ya mentalité ya ba Congolais bokendaka ko luka na mboka mu parce que tangu tozo kufa kwani ba Bible bana biso zo kenda ko kufa na Congo te kaka biso na poto ndeto zo pata Afrique ba matanga na poto combien ba ya matanga na poto depuis to banda ko kufa sito kunda na ka biso na biso bon raisonner ba Congolais kandi baso amuto sa batonga ba Ghana ba Nigeria bana ba venda ku Angleterre ba Nigeria ba Ghana bana ba sali na Angleterre. Soki to tele ba to tanga combien de Congolais bana banda ko soki to basomana banda ko ba perdre yango ba botola bango ba koka ko sisa mortgage te. Webi combien de Ghana de Nigeria bana banda ko na mboko. Mais Congolais bokenda na poto ko lukavi, il faut ka kozonga na mboka na mino ko lukavi ngana souffrir na mona pasi pona zo tonga na Congo na ko lukavi. Vi na ngeze sika on nzamba pesinga na minute na o souffrir Congo ezananga. Makambo na mona pasi communauté zananga combien de batu bana kata banda ku bana ba dépression combien de batu mabale zo kufa bana bazobeba bana bazokufa communauté zananga kati kuna mais on est là pour encourager ba bêtise toza wana pona ko humilier baninga toza wana pona ko sambisa baninga toza na pona ko bebisa ba réputation ya baninga oza nani Felicia Jonathan que Dieu vous bénisse. Ozana ni pona ko bana ko contrôler ka ba vie ba tuna ko jija ka ba fia ba. Toza amutu nyoso aza libre na vie na ye. Sana vie na oti comme 30 ans na vie na ye. Comme si ko yakutu na poto mo comme si ko za la congolaise de comme congolaise ne parent na yo, maman na yo, tata na yo, nzambe na yo, droit na yo, nyoso ya yo, do communauté ko. Do soko sa dika likambo bango fa popola. Na neni.
Ngaku tu naloba soko kadi kutu kopola fi nanga 18 ans na yo ya musala ya punda parce que moi j'ai fait ma vie. Naloba kalelo ata na zwi tatu na mamoli bona zongisi bo osanga nini yo Congolais. Na zwi zolo na tobo na zwi matoyi na memengo koto osanga loti. Poza pe loti. Nzambe mutachanga na communauté, do na ovana na communauté na nko. Tosungana. Tosala makamba malamu pe me ma honneur na kati na biso na pana na biso na génération na biso na bamboka mopaya toyaka. Lelo tozomona ba esclave batata batu mwindu balekaka. Bango nde batiki lelo ngano lelo tozabe po ba mwindu moko abundaka. Mwindu moko atelemaka. Natala Houston moko na États-Unis mwasi wana ya mutu mwindu nenga telema po na vote ba basi ya batu mwindu. Donc telema kaso ki moi de la femme suko refaso madini bani. Si basi batu mwindu batelema pe na kati wana ti. Histoire ni biso tozotikaka ya kosambwisanaka ya kofinganaka azongisa tosungana na communauté na oyo ezomema kimia ezomema esengo ezomema bonheur mutu na mutu place azali na baproblème na ye a se retrouver na vie. Bandeko nanga, il y a des gens qui souffrent en Europe. On préfère kutu mutu ana Kishasa. Ngana sana batu babenganga oyoka na mawa na pasi na motema. Batu bazo souffrir ndeko nanga. Blandine de Souza, ouais, je suis tout à fait d'accord avec toi, ma sœur Nana. Cause à la Congolais, vraiment, ezali pas si qui moté ma mabende et l'équipe na communauté congolaise. Vraiment, pitié kaka nzambe asunga biso nyonso, sino pitié kaka congolaise ennemi à Congolais. Amen. Que Dieu vous bénisse les konangai. Et ça m'a mingi. But, je vous dis, les gens souffrent. Na basi, na mibali. Bon mona balo lendo tozo sala kati ya komata kokita kozongisa boy oh ba Facebook ba TikTok so ba nani tozo souffrir ndeko na nga olieto banda kokitisa baninga olieto banda koseka baninga olieto banda kochona baninga to se soutenir babi aimons-nous les uns les autres. Sophia Mimbu, que Dieu vous bénisse. Libala muninge kufi to bandiko seka libala muninge kufi to bandiko tonga mobali nae libala muninge kufi to bandiko tonga mwasi siko oji tulinga kanini na via baninga Lisette Makoko, que Dieu vous bénisse. Mwana muninga basente totongi mwana muninga kufi totongi mwana muninga bakangi totongi siko oji tulinga kanini na baninga toko changer pe kolote. Blandi de Souza, wechi, que Dieu vous bénisse, ça fait mal. Maman nana bimaka sute, maman nana vandaka, soko bisi mutulisolo na komiko sekayo, oisi mutulisolo komiko tonga yo, bakoma peko kimo na téléphone, el moko bako yamba yote, ye pa lekisi. Konde onanga soki to sunganite entre nous. Nani akosunga biso? Mundela si apesa biso banda kwa bike communauté na bino ezali bino moko bosa la makamususu kati na bino moko na kati ya communauté le bite Facebook a ofele na sala ba views ite na sala base ite na TikTok na sala base na WhatsApp ite soki na Instagram ite na ke na YouTube ite na sala ba views tango zo baby sa réputation ya moninga sister de moi Isabelle Basende Queen de Manchester, que Dieu vous bénisse ma sœur. Yebisanga tangu yo zo baby sa réputation moninga. Tangu yo vandi via moninga betela ba secret na ye. OK, par exemple na plateau to ke na batu moko pesi lisolo moninga. To yo moko bandi ko sambwisa mutu. Tangu yo zo tombola téléphone, o bandi ko benga batu oyo nyoso bino botonga. Po baby sa réputation moninga ndeko nanga oandoki. Et posa satana iba pe li felozo zela yo. Et puis quand on fait ça, tous les même na mawate, atako senga pardon, oui donc na sina lobaki, na sina sambwisaki ye, anaebisaki ye, nakosuki saye. Yango na lobaka ndeko nanga, yeba nani aza pembeni na yo. Bible bina biso maudit soit l'homme qui se confie à qui à l'homme. Mutu nyoso aza mutu ako se confier na ite. Bata mitemo mabe bazozala na kati na biso na communauté makasi tango na muninga zolinga bando finga muninga poni to kolekse bolingote ndeko boliaka pe na muninga bozaka pe ba camarade toza pe kaka famille toko ki pe ko bongisa koko matina niveau ko sambisa ndeko na lobi oyebite mena munoko biso ba chrétien numéro 0 mais biso bana biso linga ennemi na yo. Ennemi na yo azangi yo pesa ye. Ennemi na yo ezate yo sunga. Bible zo senga biso wana. Mais biso wana ezakate na reconnaissance ko tonire pour zala ko to reconnaissante na vie ya congolais. C'est comme si ça lokola ombemie na satana ndenge bakitaki babwaka ki Lucifer na mabela ko ndimote. Congolais nani soko congolais andi mona bolamu.
na bola munyina ngo asala nga nyina ngo na pema na bomo inae na nini ngo ya sale na kanga ndeko nanga talipa ya pamba mutu apesa kayo ata ero mutu asungaka una tango apasi ata mai ya komela mutu apesa ko na tango nozanga kango ndeko nanga reconnaissance efutaka toyekola kozala reconnaissant na kati ya vie na biso bato ebele baza baingra ndeko nanga nzambe aza juste amonaka yango tolobaka bolamu epolaka te yango nayebisaka mpe mutu okosalaka bolamu koregretaka bolamu moko te ntango osalisi mutu asepte nyonso ekozonga na retour yeba ntango yo osalaki yango na bolingo ozalaki nango na ndeko me soki ndeko amoni yo pamba soki ndeko akomi kofinga parce que biso ndenge wana soki tokabwani sieni nango poni makaka na job center poni mpona makama ndako edakanga edini yango kaka ya ndako yango mpe ezaki bandako na bango tatane na mama na ye na ya na poto na mbongo na bango yebisa ye merci tika nzambe azwa contrôle ya mutu wana parce que ingratitude eza don na biso ingratitude pende vandaka ndako moko na biso il y a trop des ingrats na communauté na biso na basi na mibali na bandeko na bakamarade biso tu poka penda mutu aopambola mutu aondima bolamu ya mutu ata mutu wana asalanga pasi ya ndenge nini nakobosana bolamu ya mutu te yango zomona ebele na vie tozopambama te likolo ya ingratitude na kati ya communauté avant bando osambwisa ata mutu wana kanisa ata bolamu moko te kanisa ata ndenge bovandaka te asalinga pasi ya kutu jamais nakolimbisa ye na vie na nga me ofuka malobi nzambe alimbisa yo nzambe azoloba na biso bien avant ya limbisa yo fo yekola kolimbisa oki olimbisi moninga mpo nzambe alimbiso combien na biso tosalaka ngo na communauté azala kutu basekre na mosusu kutu soki na bimisi yango mboka ekopela moto yo nani nani Sodome na Gomora moto nini yango ya opelisa nabosaka na opelisa moto moto nili felo eye kutu soki bato bakopanza na mabe tozomona détruction kati na mutu haine kati na mutu po bokutanaki na communauté soi-disant bacongolaise po bosalaki ki amitié po boza ekolo moko lokozala na ye kokabwana ne komeli yo ngambo nayiba basekre na ete yo aloba nanga nini si omosi ya pampamba na chipa ebetebete ya nsima pourkui tolingaka kaka komona mabe ya baninga malgré ebetebete neki ndumba na atikala kozala eloko malamu na vie te oka penda balobaka congolais eza penda babengaka satana père de mensonge toyebi okosela bato lokuta ngati nakama mutu sobi nga nayebi vi ya nana nayebi ebie ndeko andoko yebi vi nanga te yo nzambe mpe bavi nango place na botama oyebi te maternité na botama oyebi te oyebi ka na botama le 26 avril 1970 na maternité na ero oyebi te na mboka ngo kutu na ozala pe te baparcours na ngai ya vite na place na komeli yo komeli na ngai na esika yo omoneli nga na oyo oyebi mozobeta toleke oyo oyebi nana bino bosakana oyeba mutu mwana kutu yo okoti oyebi ete combien de baparata ovandaka pena mbila yekobetela porte baopesa rapport na mwana ozomituna ekole ebengi babiso tala mwana no asalaka basalaka bobi te o mwana na ngati babi mwana na yo mwana kutu amemi 9 mois oyebi ye kutu bien te siko kaka moto bokutene na communauté nga nayebi vi na ye naza na dossier ne na maboko yo nani immigration kutu tobwaka ngunda lokuta apesa biso banationalité Linda Ngalula, que Dieu vous bénisse Elisabeth Barros, que Dieu vous bénisse naza na dossier na ye olobelanga nini so na bibi na famille na bango na panza bango Jacqueline Abiba, que Dieu vous bénisse le bienfait n'est jamais perdu. Amen. Vous avez dossier à Moutoué. Nous avons gagné. Donc, on dirait qu'on a la Congolais, c'est ça le col là. Jugement na biso ya suka. Congolais na kokate lo soko tali felo. To kokota lola. Congolais na kobongiselo vina yo. Yango na mona batu mona mutu penda o azana ta ya vina ye. Mutu abonga na vie. Mutu azaka penda na souci ya vina ye. Ndeko nanga na ta ko sambisa baninga te. Ana ta meme ko nanga makaba baninga te. Azana tame ba kobana kobenga bato bikutu atonga pe yote ndenga zana zaka mwana mabe amemi na tawana te esimbi te to kamwane mutu na mutu asali chemin na ye mais soko moni bato baganga ka pampamba bato basambisa ka bato pampamba tala vie na ye tala ba grande na ye yango ba keloko esaka makelele ka bato no vidi nde sala makelele parce que tono eza ko tonde eza na pe sala makelele te
Parce que mutu aza rempli na vie na ye, mutu aza na besoin vie na ye bon, mutu azotala makambo etali vie na ye. Ana ta kuta kokota makambo batudi. Mama Ariette Mboke Dieu vous bénisse. Parce que mutu lokola nga na ndenga mabete hein. Eza ba kunsoko tu nanga na yebi nanga ite. Mais ko benga même pour les kana ba mejo sala ka émission. Makambo nga na sala kala kise fona yo ka mutu nyonso. Makambo na sala kala kise fona la na mutu nyonso. Makambo se zo pesa litomba te. Ana ta ba c'est to have time. No way. Il faut dans la discipline na vie nanga. Il faut abandonner na zo respecter vie nanga. Mais bazo bazo la foi vient de ce qu'on attend. Ce qui na zo ka bassesse. Mais là on doit na kati bassesse. Na ko progresser mukoni. Vome kutu na tala bato na zo viser que no tana otala ba opera o isanga pata mokili. Tana otala ba TD Jakes o isanga o bango baza ba américain na baza batu. Ba role model na préfère na tala ka bango. Moi na TD Jakes na otala témoignage na otala place nzamba okende na préfère na tala Sarah Jakes. Na otala mutuboy. Donc na mona ke bato na zo na pena ke exemple malamu témoignage ya malamu kati na bango. Mais pas na biso te soto ko tikuna te yo pende ni okanisi nini yo kuna boy yo ya mama na yo loba comme si na pena ngana na tanda banda ko réfléchir babira chete taka les jours sont mauvais na yebi mukono na ngate e na luka na yeba vina ngate na minute na tika na wana mokili na sepela ngana vandeli basese yango zo na ba bele ba on na kaka na kati ya distraction la muka ki na distraction la ki na distraction manque à faire parce que vini azana vision te ana projet d'avenir te pone kaka nenga azana pona ye koki yango keba na batu musu bazaka pembe na biso trop de distraction ngana vanda ka pona finga batu na YouTube pona sala mbongo na vanda pona sambwisa ka ba via batu pona sala ba views na sala base après ça donne quoi nako kipe ko créer loka malamu na communauté na kape na sali base nako créer pe loka malamu na communauté na kape pesinga mbongo. On va avant YouTube à Babongate. Tu es baba Beniki, tu es baba Tidi Joshua, tu es baba Maurice Serilo, tu es baba Tebele, ba Oprah Nyosona, tu es baba Ngoba Beyoncé, ça na YouTube na ba Facebook. On va lelo pona ko bonga ya mutu foka na YouTube. To pas ite za technologie, to pas ite za vitesse à makambe soken. Mais ce que technologie mo yo ayo soken na ngona ndenge nini. Oko bandote ka peuple ko na YouTube. Oko fungola pe shop no na YouTube. Oko zabi makambo malamu na kati ya YouTube. Oko sa makambo malamu na YouTube. Oyo ko peso pe mbongo ni makutu pete. Ozi sa pena na 1 million. E vandi pena 1 million ko. Batu ba sabona pe kana makambo na osala. Parce que zo bakisa please na vie ya bato. Yango nzamba lingeli biso. Mais ceux qui ont la communauté pour bakisa ka buzoba na buzoba. Yango zo mona lelo batu bakomi ko zanga makambo to bakomi ko créer. Yango la bakame mutu soko yebi vision na yebi vie na yo. Jamo ko bima libanda ya vision na yo. To bima libanda te because I know who I am. Na yebi onga na za. So, tangu na yebi ke nazo sala bwe pourquoi na ke nokota makambo susa bate ba polémique. Yango la bakame Facebook ya mutu. Même ceux qui TikTok, ceux qui WhatsApp, ceux qui nini, et déterminaka o mutu azali. Oko comprendre bassesse ya mutu, oko comprendre niveau ya mutu na makambo asala kana makambo atiaka. Ezo déterminer yo déjà. Yo kasi po étudier mutu fo sola na makambo ka biso tozo sala. Oko comprendre déjà genre nini ra nini côté nini kita to ya kopona bato kozala na bango. Mais biso neto za na kati ya communauté on dirait to memangambo ya kozala so baka kasi filma ko kutukuna bakangela mobali ya batu totelemi so tango bakangela mobali ya batu na biso na kati nini ya biso na kati nini oleto sunga oleto luka to éviter babiloko na communauté sila mais biso to ma destruction mutazo finga mama ya muninga na papa ya muninga azofinga nzota muninga na emwasi azofinga bana ya muninga biso pe tozwi to kaboli yango tozwi pe to partager ona pe nanoza mwasi kitoko finga bango leki bango yoza vrai chéri bakotele melanote nanazo mema éducation ni na communauté tango azofinga baninga le basi nanazo mema ni na communauté tango nazofinga bana ya baninga nanga me bozo benga nga vrai chéri. Vous êtes malade ou quoi? Na lela yo leki bango bakokani kutu note ko banalelo ti lobby ona mutonga pa susu munoka fungola yango bien pona ko finga et nous encourageons des bêtises Nasi Beki la que Dieu vous bénisse
tozo ko encourager kaka ba bêtise kasi yindi te yindi anabi kutazia na dossier mususu azolo bakutazia ko finga sona bitunaka so tango zozila mudana dossier nanga pa finga nga apro zwini so tango pa finga oyoki oswini naye mutanga finginga naye mutozwi naye mutopublier naye mutosambwisi likolo nango bozwi nini yindi tu toyoka niso sambwisi mutu wana tosilisi fi naye kasi yebisa mpe nzambe nde na titi kolobele mpe na media nzambe boma ye Patricia Zongo, que Dieu vous bénisse. Patricia. Yeah. Likolo na ngosiko après ko sambwisa mutu tozwaka nini soki tozaki pe na clé o balobaka nzambe eta na sisi bomaye na te soko bi batika na communauté okape bato bazoswana likolo ya kuta leki na succès soki mutu ango aleki na succès plus nini azo apporter na kati ya communauté génération eza koya eloko nini azomema ya plus bana baza kobeba mabale eza kokufa bapara baza kokrake bapapa baza kokrake bamama baza kokrake ole toluka ndenge nini ya kosungana na kati ya communauté dépression eleki anxiété eleki te biso tozoluka nde komema esalaka bien ezala congolais okelengi congolais avec le buzoberi tozobeka congolais ezala elengi batata mpele batamana ba dépression batata musu bakoma kanda kofinga koganga Edige Kiala, que Dieu vous bénisse. Julia Citroën Zélène, que Dieu vous bénisse. Julie Citroën, que Dieu vous bénisse. Régie, la Russie déjà. Tina na studio zola na la Palestine. Yango toza makasi nango. Oleto lukato sungana. Lelo mwa muninga papa koma kanda mama koma kanda bana koma kanda oleto organiser makamoto profiter na mboka mupaya toya kite biso toende ba je connais tout na kwa na buzoba. Batu ba komana. Bepe ba komana ndi baso makamba mama komana so manda kuna pota kikukuma. Nigérien na ba mboko zana ba 30 ndaku 20 ndaku ba agence ba ndaku bana basali bangana ye na ba mboko toza na Angleterre. Ba indien batika bamboka na bangote Bible bina biso esika yo nyati pesa meliyo mama moko komaki wana abina ebi couple moko na famille bana misatu balala kana rumpo bango batonga kana Congo soki bino bokufi ndenge mutu so bakilele ba bien koma ya bana na biso poto bakeluka ba bien na Congo aussi longtemps au vani na obi okobon sa chambre bana no ndaku no zo liabe bana bozo sepela babi on fait qu'une seule fois. Mutu soka tie photo tongi immeuble na Congo azotonga azosala makamba minene donc so bitu na mutu donc tonga ndako cela veut dire makamba minene yoka niveau ya bassesse avandisa pe ndaku na Kinshasa ndaku c'est quoi il y a des ndaku ya ba 1 million 2 millions 40 millions 70 millions 85 millions na mokili nzambo c'est bien eza vina babi boko tongeza mabete atongi pona ye. Ça donne quoi la kacha communauté? Ebele ba woli sa ko tonga botel. Soko tali mundele, soko na bilelo neti na Waterloo. Lelo Waterloo koma na botel, ebele parce que ba ba touriste ba yaka ebele. Kongo na biso ko te zanango neti ba benga ni. Ville touristique ete ba tuna saske mutu akende ko visiter. Lelo to koma ba musu ba za ko koma na hotel, ba koma na bandaku na bango. Lelo mutu na mtakoma koma na ndaku ne atonga. Siko ba hotel ba tebele ba tonga ekena na ngokabo. Atali meme eloko ozo meme na Congo est-ce que Congo mutaza meme na mbongo ke kota na hotel soki mutako kata mbongo ko liate mutako ka meme rete te na DG Kasa mère à papi Jess que Dieu vous bénisse na DG Kasa yeah mutu soka zo saka meme mbongo ko soma biloko ko lia ana ntango ela na makamu na nzela na hotel banzela ba timela za ngwe beleka na mulilo na beti ne pe bazongi na bango ndako yo siko ke ko tonga école o kombe makena ke ko fungula chambre froide na ke koluka dépôt ba makala na ke ko sala ba dépôt ba madesu ba matungulu ba makayabu ba biloko akolia o na ke ko soba ba pare na China fungula ta ba mule ba machine fufu na Congo no mama ka ko sala bele na fungula ta pharmacie tenga na ke ko sala hotel sko hotel ngo pona nia ya mwana pota kufanda na bana poto bakitaka kikukuma na poto na zo futo mbonga ngo ndamu posi za pova na hotel yango asali ema pona na 1000 apeso kaka emusu 600 après bobeba ni bokomi binemi mais otonga hotel na Congo atonga vandisa hotel te Seigneur Jésus omani mundele soka mune lokwa nezo tambola
yango asalaka nango business. Biso ce que toza bongo te. Biso za ndenge wana te. Na monika so na matisi niveau elakisi ke na tongi. Ba hotel mondial azotonga na ba quartier ba touriste bazoya batu bazosonde ba biloko tumba batu bakoya na place photo tonga ba hotel mondial asalaka pona bongo. Soki biso combien de bateaux bakita na Congo pour que devant dans hôtel mais moto azwa mbongo ndenge so vanisa hôtel hôtel mai mataka na likolo te pression ezate et mataka kitaki hôtel yango kutu donc osomona niveau moto cheka bakata gate na lopo atonga ndako afandisa ndako mais kende ko tala place azovanda même gaz ya pamba na ndako bakoka otia gaz te gaz s'il vous plaît mais asala makambo soki nazovanda azobituna est bato bayebaka moto asala makambo eza naye okobenga Samsung oleki banyonso wana ba Samsung na bafone oleki botali te Sonico oleki botali Apple nde bato basala kombo bango wana bato baosala makambo oyo ezobakisa plus esengo na kati na bato iPhone 13 ebimi bato nyonso na iPhone 13 oyo Samsung kinga banyonso na nsima Samsung siko eloko oyo ozosala kaka mpona konuire baninga oyo omoni ke okoki tozokola pendake niveau ya bassesse eye pena mama lopango lopango na ete il y a de lopango il y a de ndako kota na ba émission na ba omona ba ndaka bato misusu vani pena combien 45 millions 200 millions 7 millions omoni pena do quartier mobimba complexe na zepso Charlene Kabamba que Dieu vous bénisse et ça sonne nous on appelle que na koma ndeni to tombola abuzoba et akiko to Turquie nous sommes ta côté Turquie c'est quoi nous on appelle que niveau na biso ti lelo ezo senga penda movenga nini ko update biso ko motiver biso donc ko upload biso makambo epele to koma face toza na retard makasi na bato bazaka kobanga communauté biso banga biso to bako comprendre ke loko te makelele apart bazaka nango wana balinga étage e mataka likolo te ma e mataka te ya bande on kati mahungu que Dieu vous bénisse e mataka te ça fait mal to luka to bongisa to boti bane bele na poto ebele to comme même na génération bakoko ba misuku to bakoko bakunza ko pesa bango bakoko yoka niveau mais soko tali vina biso c'est comme si to komana muté c'est comme si to comprenant place to zate c'est comme si ti lelo to so sambra to zo accepter bisiko nzamba pesi bisote yango moni pe ebele za pasi po ba pambo parce que oza ko accepter sika o makolone nyatite parce que bible bina biso esika yo nyati epesa melio do na Angleterre ngana vandi ngana na epesa melinga do tana ovanda na Angleterre bibe nga kutu British bibe nga ka English do naza ko vanda lokola citizen ya mboko yo mwana mboka oyo parce que nzamba pesi nga ba droit lokola ba mbata mboko pe apesi nga susu na faveur divine ko leka lisusu ba kolo mboka c'est ça mwana nzamba tambola ndengwana ngana pekisi mutu ko somba na Kongo te na pekisi mutu ko sala na Kongo te mais bassesse is too much bassesse mutu aleki mutu azate nzambe nda aleki mutu wani mutu akoka azana beze balobele te mutu akoka Bekam akoleka kala ti t-shirt na jean Bekam po asala déjà combo a contribuer na football a mboka Simon akoleka Simon oh my god Simon asala ex fata emema estego na kacha ba via bato a impacta ba via bato siko yo eloko nina ngo yo mema na communauté a part ko finga a part ko sambisa a part songi a part division a part en mema nini na kacha communauté Nadeshka sa mère à papi Jace que Dieu vous bénisse thank you mema nini ya plus ye peda ba sala kombo ne nga komba mbongo kombia ba mbongo akikuma bafuta ba boka ba mabanga na misusu bakoma ba chauffeur ba musicien na misusu bakoma ba malanda ba musicien po ba boka ka mabanga après ko boka mabanga ba pesa ni ils ont rien du tout muto asala ka plus oza ko impacter communauté ozo sala makamba malamu
pour la communauté aussi qui histoire ndenge totanga kao David soki ni Vigistone o soki ya Mushidi Fleuve Congo o soki kingani o Martin Kingi o Nelson Mandela ne batu basala kombo otiki histoire o impacte ba vie ya batu combien na biso buzo ba kufa pe kombo ekenda akufira mutu asala kombo to bosana kutuye combien na biso tozoka bato basala ba kombo akoma na place moko pe boy malere komele pe to yebaka pe sous place akoma te combien na biso bokaka akufa akomaka kutu maladi akota ko hôpital mutu azalaka kolia na batu mutu azalaka kotambola na batu sikoye mutu asalaka komba ke kokufa lokola bongo ndenge nini il faut koyeba ndenge na ko impacter ba vie ya batu na makambo malamu kozala congolaise to congolais eza ngambo te eza lisumu te eza nzamba sali biso tozala o biso toza po totonga communauté moko ya malamu totonga bolingo kati na biso totika kosepela na ba malere ya batu ndeko nanga karma ezali ba famille mususu basimba te eza lokwa mobali mususu yo sakani na ye batu mususu tango balelaka nzamba ya nola mabe mwasi mususu sakani na ye tango alelaka nzambo ya likolo grâce na biso eza ndenge moko te alliance na biso na nzambe eza ndenge moko te me ba étoile na likolo nde bomonaka ngwana ebria nde moko te eza siko lokola biso bato me na kati ya communauté na biso bato balingi kotia bato mal à l'aise oma mutu soki akabwani na mutu akoma mabe akoma mawa akoma kokima batu po bakotonga ye mama ntango batona balingaka tozalaka ekamiselanga ere moko bongo moko nde balinganaki bongo moko nde babalanaki bongo moko nde baboyani siko ya biso communauté ekomaka nini mpona koyina bato wana misusu bayini mobali misusu bayini mwasi bakolobisa mobali te bakolobisa mwasi te soki bamoni mobali mabe soki bamoni mwasi mabe siko na biso na kati ya vie ya bato wana esakani soki esimbi te mama nakoma na kwena nga depuis na boma libala oleka boye bazofinga ndumba ozongisa ngabi yobi te congolais ko boma libala mpona eza synonyme ndumba siko yebi ndumba elakisi nini ndumba elado nenga mibala elaki yo moko na volonté na yo nenga mibomeli libala na volonté na yo mais comme bango ba je connais tout comme bango ba juge ya ba vie ya bato okomi noka ndumba ko boma libala eza synonyme ndumba te il y a des femmes qui se respectent eza vina ya sali choix na ya koboya na mutu wana eye pe ko changer mibali eza vina ye ata changer le lolo bina tongo midi poko osala epe nini bamisuku tu bana ba distance ya kindumba lala na mibali atala te ko mama pe na nzoto te nzambe pa zotikeka na vina ya kindumba siko tie ki po banda ko juger mutu wana once qu'on rend kama karand amen bien dit amen epele bakenda osala bakinduma na ba Dubai kuna bosala bangoni elo te epo ko kape congolaise akoma kugenda ki Dubai akoma ki ndumba na Chelsea asala ki ndumba abinaka na ba escort azongisaka bosala bangoni elo te pour que ça vina ye donc communauté na biso c'est comme biso za congolais totambola na jugement nana wana sala ki boy binana kozongisa boy tozozelisa ye yakanisi ye nde azana naza kelambi ya nzambe na ozala o nzamba lobinga na zala na ozala o kongola lobinga na zala te epi na kozala te mpona sepelisa congolais na kozala nde mpona sepelisa nzambe nazala oyo eza kosepelisa motema ya nkolo toyebi o nzambe atondisa kati na biso te complexe nazoyebisa o Paulin moleka que Dieu vous bénisse. Et ça passe. Tozana batala moko kongola zana mayele moko kondima on a comédie, on a filmé, on a mabala, on a tozana ba biloko moko tokoki ko pesa meilleur na mokili. Et puis mokili komi ko respecter biso komi pe ko banga biso ndeko nanga. Mais tozoko ka ko sangana te poto sala loko, tozaka ka makasi pona ko finga, pona ko critiquer. Siko mutu sa koma nazo sala analyse. Tosala analyse na likambango, tosala débat na likambango. Siko to tune analyse la kisini ni, débat la kisini ayebe loko te. Kona nini alinga sala base. Yepe alobelaki, yepe ayebi, yepe makamba malamu oyebi na opete. Kwa nini mbongo ya YouTube? Bato baliaka ba mbongo na mitu ya bato. Bozo sambwisa bato. Bato bazo lela. Yozo lingo sala succès. Na likolo ba komba bato. Karma ezali ndeko nanga. Tout se paye ici, tu vas payer. Omoni babozo lona wana okobuka yango no matter what.
sepela na minute ozosepela kosambwisa baninga, sepela ndenge ozofinga baninga, sepela ndenge ozosambwisa baninga, sepela ndenge ozodétruire baninga, sepela ndenge ozodivize baninga. Yeba koza Jean 10:10. Mais nzambe alobi ya ye po amema kimia, nzambe alobi ya ye po amema esengo na kati na bato, mais biso na kati na communauté tokoma ba occasion de shita baninga, tokoma bato bazozangisa baninga kimia, baninga esengo. Lelo bato ebele bakoma kozanga esengo likolo kozala na communauté congolaise. Kieba na kozala l'occasion de shita muninga, kieba na kozala malaria ya muninga. Ndeko azolela na ndako na kombo na yo, osambwisa ye, ofinga ye, osala ye mabe, okabola ye na obenga bato bino botonga bayina ye alelaka na kombo na yo, ndeko na nga tu vas payer. Tôt ou tard tu vas payer. Okofuta ndeko na nga babi nzambe aza juste et fidèle. Tangu tosalaka na mabe, tangu tosololaka wana toyebaka biso nyonso ke tosala mabe, toyebi ke kotonga eza bien te. Siko pourquoi tangu yo kabona moninga foke détruire moninga, tangu yo kabona moninga pona ko etema mna loba mabe. Yoza satana Jean 10 pona ko détruire, o diviser, o boma ba via ba te belé so boma na kati ya bandako. Moninga se confie problème à mwana na ye, communauté yeba. Moninga se confie vie na ye, tangu bakaboni na mobali batu nyoso ba bine mobali ngo kutusia. Na kama ni azoma na libala ngo anyo kwa mwana zeso jour mususu kutabenga na butu. Na kenda mbangu kuna ezo simba na mobali na ete eba kabona na bango kaka ndeko nga tango moninga benga to na tango apasi parce que azaki na confiance na yo, azalaki na bolingo na yo. Keba tango tozotonga ba retour ya kotonga tango ezonga kana baninga ça fait mal. Eza na mutu moko ta koloba oh mama biso nyo satana koloba te ça fait mal, mais ba siko tango mutu ana lela kakati na nzamba yoka. Tangu mutu analela kakati na ye nzamba salaka eloko tobosanaka nde yango bana. God bless you. I'm leaving now to get my last friend. Carry on talking. No problem. Eloko ezozanga biso nde bolingo wana ndeko nanga. Bolingo wana akoyeba ko babi l'amour couvre tout, l'amour supporte tout. Biso la communauté toyebi ko couvrir baninga te, toyebi ko supporter baninga te, toyebi ko linga baninga te, toyebi kaka ko bebisa ye na ko panzanga do ngasoki na kabwani na mutu. Soki na sila ni na mobali, il faut na sili sa via mobali wana. Nga soki na sili na kosala, il faut na suki sa masi. C'est quoi ça? Et si tu es simité, mutu na mutu asala vina ye, mutu na mutu azwa nzela na ye, tokutani na mokili oyo, nzambe nde asangisi biso na communauté, mutu aza mettre à vie ya moninga aza te bopele nzambe. Apôtre Makelele, lelo bato epele bakoma bagiliti coupable pour la communauté. Ndeko na koma na bikolo, nakoma na ngana ba étranger pour communauté na biso déception pour comprendre était la place comment la communauté na boza ko rejeter yo. Nakoma kutuna ba Nigérien na ke ko découvrir kutu bo ba Nigérien kutu bakoma ko sinana mais anglais a pas mais ana choité. Soka epa mutu mangala batu nyoso tu bakoyeba makamu naye. Osui mobali babandi ko betele passer na yo. Oyebi kutu fi yango. Kasi maana garçon moko boy. Nebo zakani ona ebiso vérité a vie na ye. Ebiso ne bakabana na papa bana naye. Siko yo za nani po obanda ko beta biographie pa mutu po za camarade naye. Kama na ngazala ka bongo ya chandrani bi batu soko sakani pe ko boy fungola miso. Siko pona nini motema mabeti na niveau wana. Batebele bakima ko motema mabele kina batu. To se soutenir to sungana na tango apasi. Toena mboka mupe. Sikona kompanya te tango batu bakufa kaso ka mutu akufi tala biso ebele na cimetière. Ezali nango. Biso wana pe tokolata ba mato ba photo. Ako lelo tokomika biso nso na photo. To lela na ba o bazoko lela. Que ton âme repose en paix ma sœur. Que ton âme repose en paix ma frère. Mais tango azalaki na bomo yo mutu azalaki kotonga. Tango azalaki na bomo yo mutu azalaka kochola. Tango belaki malade yo mutu publier ki. Mais tango simba kina mosi na ete yo mutu koma ko seka. Tango
tango simba kina mobali nete yo mutokoma kochola me tango akufi oyepe kuna vraiment ndeko akufi tozalaka na ye vraiment toyapo tonzela moko vraiment esali pasi atiki bana mikie me tango ndeko aza na besoin bolingo tango ndeko aza na soutien tozalaka te yango na mitunaka eri moko version na bible balobaka kaka tolela na bao bazali kolela moko tosepela na bazali kosepela tosepela na baninga wana esalabaka te kaka biso ezalaka era bibeli wana communauté telemi tokongola mbongo totindela bandeko ndeko akufi mbongo ezokoka te mpona kokunda ye po tozwa asali tosala matanga me ndeko aza na bomoi ata surprise anniversaire tosalaka na communauté te bato mosusu baza na poto ata keke ya pamba boye azala na mbongo te okoza po ebi mondinga bi anniversaire nolobi na osombela okeke ata lobi anniversaire tokenda kasi na restaurant na lesa yo tozelaka matanga natondisaka ye nakongolaka ye tolela matanga nasomba suki natia soki manzaka naya kuna bamona ngaki nga mpe nayaki na matanga nde wana tomatiaka moziki ya bolingo twa bandoki twa mitema mabe olobi ne bolobaka bi emo nous vivons tangu toza na bomoi emo nous soki vivant toilingana tangu toza na bomoi me communauté na biso te ya kota ndako toyebaka te abela makasi soko tele kutoyoka na mawa ondima te nakutula nakufuna ndako nete pardon nakuna nga kobanga loso babengi biso kutu akufi kokamwa te tokomi na kobanga baninga toliaka na bango babi moninga malamu eza moninga ya ntango apasi mpe ya bisengo me biso te wana nakeluka bakamarade mosusu tomatisa bango muziki nakeluka bakamare bakota na likeliba nakeluka bakamare tokenda bango na basoire naluki bakamare tokotala tokosala na bango echachu naluki bakamare asika tokotonga na bango me oyo tozalaka nde tosalaka ambiance totongaka tokendaka chachu tokendaka feti tosekaka ye lisusu te po akomi na maladi tolingi korejete baninga na ntango baninga bana besoin na biso moninga libala ekufi nde bonenga kokabwana na kutu eza facile te kokabwana na mwasi na mobali eza facile te esitu soki bowumeli esitu soki boza suna bana na likolo nango eza facile te siko biso li tosoutenir bandeko ate kosimba tata bazwi décision na bango bakabwani tolakisa siko deux personnes na bolingo kosoutenir bango na vie te ozomona basi ebele baobeba mibali ebele baobeba pourquoi soutien eza te anga benganga so efsanga nini tosutanga basi bakabwanaki kaka esimbi te akoma benganga ndo soka banaka biloba songa na sani oboni boye koso azala besoin banaka na lukaka mobali na ye azana besoin mobali te ana besoin soutien azana besoin bo solola azana besoin mutu keep ye company do mutu asunga ye na minute azana besoin ko solola na mutu eza facilité ça fait mal na motema eswaka ne bonako ka lokwa nzote kangami lokolo lingo kufa lingo kata nozo ndima teke bokabani na mutu na bokabani siko mutu na pa banda kozonga malema azana besoin na biso na communauté to soutenir ye mais combien na biso oye pe msuna media ofando bandiko tonga kokabwana ya baninga obandiko finga ya baninga bakanisa kinini omoni conséquence nango bangwana bakabwani te abeta kitolo omoni biso bandi pe kotia ba commentaire kasi mapala kopala na te mapala koprouve omoni place basuki tozo sepela na malaria ya baninga mususu na omona zakana kanda lwa dinga ko progresser te mususu na pe komona biso azalaka makangu mesimbaka te mususu pe jalousie comme yo bali ya balaki te yango tozomona ba conséquences na wana mais on est dans sa communauté so senga to se soutenir to se soutenir ndeko na nala mibali misusu le akima na batu po batu bakoma koseke po libali kufa boyi makambo mobali naza komona na kati ya ndako te ba réalité ezebele na kati ya bandako basi ya mabe bazali mibali mabe bazali mutu soka moni akokite abima zo ata mupepe akendo continuer vie na ite biso totombola te yango moni batepele baovana na kati ya basouffrance po azobanga communauté loba communauté bakozongisa ko nga kutu bokola pe bakosoba journal bomatanango pe na likolo bandi kopanza kuna bakabwani azwi mususu ekozwa bino ta parce que moi j'ai fait ma vie nako vivre pour na communauté te nako vivre pour na nzambe et puis na kolingana za exemple ya malamu pour na communauté na ngana bakisa plus na kati ya communauté nanga de toute façon c'est la kabatu bakabwana toyinana oma papa papa mona na kasundeni papa na longwa Londres te mama na koma musika
tokabona na mama ya bana yango na koma sikotala pe kaka yobi ka biso communauté na biso bato nyonso bakoma mona ngaka lokwa mobali mabe mwasi sikoyo akoma pe koloba n'importe quoi yango na comprendre pe obika moto aza na maturité ya moto aza matire opena moto atimba moto opena na vie na ye nayebi ke ngana mobali esimbi te biso male nana besoin na koraconte histoire na biso na bato nyonso pe nana besoin na bando betela moto lisolo na nga te po epesa nini basi boni okoka bakabwani na mibali mobali asambwa na bato nyonso siko ntango yo osambwisi ebongo kasi soki si via mobali wana mobali mabe abaka te mobali mabe anyokolaka ngai mobali mabe akipaka bana te mobali mabe siko soki ozalaki mwasi malamu kasi ifalo obongisa mobali nango parce que mobali soki alingi ochange na ye siko biso tokasa so nasambwisi mobali bongo atuli soki nafingi mwasi ndenge wana atuli soki nabebisi réputation nde bato na communauté baokelinga mawa baoyokela mawa te bakosambwisa kutu bakofinga bakoseka yo siko biso tokasa so nazosesprit omoni kutu mobali wana nde ezalaki wana ayaki mobali mabe ayaki konyokola nga azalaki escro yango wana omoni kaka tokabwani soki napesi explication après osala na nga nini so napesi explication siko yo opesanga mobala malamu opesa ndeloko te yango des fois ere moko ozalaka na sagesse eza na besoin banda koexplike bato baproblème na yo nyonso te oza na besoin besa bato nyonso makambo no te mpo moto akocomprendre yo aza te eza kaka nzambe moto okuti obeteli lisolo oyebike nakutanana na ye moko aza esanga mpena mobali yango azali makambo mabe nzoka nde nde bazalaka na garçon yango mama mobali yango nde bafalaka nde na ndako moko oyebike nde nakobota mpana nzoka nde mobali yango azaka konyokola mutu yo omonaki kozobetela lisolo mpo ye acomprendre yo ye kutu nde soki kopopola yo ye mpo atango na monoko no moko abi garde silence salela sagesse lelo ebele tozosufri likolo ya ignorance na biso moko ntango batongi yo bakomi koseka yo o communauté mabe yo moko ye bakomi batela yo moko yekola kozala na seka oza besoin bisa moto oseka muno te tozaka su te sowo papa bana kenda isimba te seto ebana bazali ayaka kotala pe bana ayaka kotikela pe bato biloko sikoyo soki ayaka kotala bana toyaka kotala bana te sikoyo yo olingi osala nini po ata soki ayaka kotala bana te oya kotika pe mbonga bana te soki mpe ayaka kotala bana okosala mpe eloko moko te siko pourkui kopozaka bakestion na bana bakestion na namona yango bete bakestion moko bete parce que ngana na tatela banotu na motu papa bano ayaka kotala bana na yo eske ndenge le bana mpe bakendaka epa na ye siko apres osala nango nini songi tokabonaki tosi tokabonaki eza bana na ye atala bango te ya yo nini na kati yango ndeko na ngai yekola komibomba yekola komibatela communauté epesaka bato litomba te communauté koma lokola vie na biso eza na maboko na bango do baozela kaka yo bwaka bango bamema yo loba bango bamema yo sala bango lobaka fait ta vie soki okota ndako mpona communauté congolaise ya okosouffrir soko olingi na koenjoy te mpona communauté congolaise okosouffrir bazana mpona komake people down to let people kozongisa bato nsima kokwitisa bato na se balinga baavance te balinga basepela te bakolingika akota ndako te asila te akanisaka nini te yo okanisi nini neti nzoazabi mama nanga na minute opene eza saison ne faut profiter mpo ngai makambo ya saison ezalaka te saison mosusu wana mpe nzambe amemanga na saison mosusu wana mpe nzambe amemanga na saison mosusu tokokatelanga saison te ngai naye kosala succès bato ya mokili te mpo ngai naza ya nzambe abraham akenda na mission ntina suka moïse akenda na mission ntina suka donc ngai nakoki kolemba mission na nga te ngo na minute yoki toza koregne donc il faut profiter na succès te ngai aprofitaka te mpo naye koutilize bato te mpo na profiter nzambe azomemanga na de gloire à gloire parce que aza nzambe année prochaine akokisa biza na mosala na salaka chaque jour chaque année naomona loboko ya nzambe na dimension nyonso azomemelanga siko pourquoi na 20 ans na 30 ans na 40 ans na 90 ans nzambe alembanga alongola no akomimisa bato misusu mpe na dimension na bango nga mpe na kokontinue na dimension na ngai ya abraham akotikala abraham moïse akotikala moïse jacob akotikala jacob mpo nini communauté ezomelaka lokola il faut utiliser kaka moni non nzambe nde apambolaka nzambe nde atombolaka ngai naloba yango mikolo nyonso nalobela naza contre bato mosusu te ngai asalaka liflete te nalekaka bato bakoti nzambe nde asalelaka motu publicité ndenge nanga nzambe soki abe atombola yo nzambe soki alingi akota likambo no nzambe soki abe apambola ana besoin permission communauté congolaise te
Nzambe soka bien touché mitema bato ana besoin communauté congolaise te. Ye moko kaka Saint-Esprit quand baba Saint-Esprit intercéder ka pona biso. Akobanda ko intercéder pe ko lamusa mitema bato na banda ko komi koyoka papa. Soki kutu Satan azopesa mutu kisa domination. Poni boni nzamba alonga nyoso domina nyoso. Pona nini communauté lingi ko utiliser bato. Il faut saisir l'opportunité. Il faut nzambe tanga bimisa ki pa na Israël, na Égypte. Bana Israël bakanisa ke suka ki wanati. Nzele zaki mulai. Ti Moïse akenozo ba les 10 commandements. Nzele zaki mulai. E bana kina nunyoka belia ya Farao belia badani kune mati. Baba nyama baye. Ba mati si Farao. Okay. Be basi ba tina ki misho kila sababu bima. Babimi. Andibokende. Ya matake kitaki ba komi na nzela ba misusu bakufi. Toko misusu kabata ya mer rouge na liboso. Wo. Wadi nzamba sisa kina Moïse kataka bimisa ba na Egypte ke bobo Moïse kene no siko. Le Congola lingika ko limiter mutu ngakutu mutu limita kanenga ngate o moment na yo te. Nzambe ne moment na ye parce que ya tambwisaka mutu na lolenge na ye. Na komi liboso a mer rouge akatisi ngai. Na komi liboso a Farao alongisi ngai. Na komi liboso soki ya tombo abimisi ngai. Donc nzamba sala kana mutu na komi o makile bel na 10 ans soki 12 ans makila souffrance nzamba salinga délivrance. Le communauté melika ko limiter ba ko profiter muzuzu kutazova na maana nasiba YouTube futa kayo. Ngana nafanya kama mbona zela monga YouTube. Aboni boko YouTube abongisa ngana nini? Abongisa ba oya bongisa. Na oya mona ki yako bonga na YouTube. Gloire à Dieu. Na condamner mutu te. Malamu na ba oba zo pamba na YouTube. Malamu na baba sali makamba minene na YouTube. Me ngana na pambwa maka. Papi c'est ya éternel mutu sala kadini. Eza aucun chagrin. Et pambolaka. Ephésiens 3:20, ça dit à salaka au-delà YouTube, au-delà ba followers, au-delà ba views, au-delà ba commentaires, nzambe wana. Ephésiens 3:20. Tu kotanga ngosu na anglais ke lengi ya nzambe nenga sala. Otanga isko ba translation ya ba anglais o kasko nenge munene ya nzambe ta na grandeur ya nzambe. Donc na nzambe soka bia pambola yo. Ana besoin ya mutu moko intermédiaire. Okola mukapoke na compte pedo fungula bo 100,000, 1 million. Bazi sope bagbabe za ya yo. Nzamba za ko tinda ngape na ke ko sambela na ndaka millionnaire. Millionnaire penda benginga na ko sambela na maladi. Nzamba sali pe bikama millionnaire azu richesse a pesi. Tika ndeko nanga. Yo kala munena nzamba. Aza capable ya ko sala au-delà. Mais biso communauté na biso so ko limiter nzambe na makamba mike na makamba zanga tina na makamba basala kaka ba age kala kaka nzamba sala ka selo foi na yo foi no ningo zo limiter ko makamba pe ko suka ka dekwana komo mino suki na bassesse nzamba suki so pe na bassesse so komo ni pe ko mata nzambe pe ko matisa yo kaka ndenge zo memela ndenge pa so matisela parce que foi na yo nde nzambe ngo déplacer ba miracle ngo sala ba miracle na kati na soki olobi ofandi pona communauté okosala do côté pona yebi ba tebele bazana ba don batebele bazana makambo sana mais azobanga po na communauté yaya bafinga bamata bakita on s'en fout. Moi j'ai fait onza batininga na sala oya kopa mama gloire à Dieu o azopesa témoignage gloire à Dieu o kondimate je m'en fous parce que soko lingo please batunyo oko please batunyo sote o mona ta Angleterre to vana na Angleterre to finga bango batu mabe ba raciste mais to zara bandako na bango ba raciste hôpital ofele ba raciste bana biso ke de classe ofele po mutu azana ekaka mutu andimaka ne mutu te. Tiko yo posale la donna yo posale makambo nzamba tindo so banga communauté sakani la communauté congolaise na intimidation communauté na biso bazana intimidation na zo ba eloko pete ba kokala ba makambo ngaso ki communauté yaya na ovanda boetende konanga na tatola munene na nzambe soki persévérance te soki confiance en nzambe te soki kozana écoute en nzambe te soki na bolingo nzambe te soki koyeba o nga na zate mbele na vande siku nga na vandi te na okokisa 10 ans musalo année prochaine na mai 10 good years wana ko bana bima penda na public bo 10 good years mais na bada déjà ko sala ngona sese ba misala nanga ko sungaka batu ko priaka pona batu nga na zana batu na sambela pona bango ba bota ba koma na bana 5 wana kutuna banina no women of destiny. Soko olandika communauté bakoloba bakochola est-ce que kosimba yaya omi limité déjà parce que communauté na biso za na droit à limitation ba limité yo so you need to know who you are et oyeba oyo zali pourquoi nzamba tyenga na communauté nzamba tyenga na communauté yo po obakisa please
nzamba tio na communauté po bi kozali pamboli ya communauté nzamba tio na communauté po bi ke no yo za leloko moko ekokangola pe ba via bato kosala makamba minene eza kaka te faute ya liloba na nzambe mutu so za no na bem so ko fungola ka place mona balabala nesi na bapoto a osala penda place olambaka mikate na tongo nde bato mona ba mindele ba okita na ba train mikate no etambola na ndenge muke place no zo na ville ko se limita kate mikate apambo mikate na mabo mundele kata kwazoleka mikate mundele okomi pe na mbongo pe millionnaire okama okomi na quartier chopa mikate kuna mikate parce que ça par la foi nzamba ya kopambola misala maboko na mais soko la ni boni be koma mikate lisusu biloko soni wana biloko soni mutala maka 5 heures nanda akem su 6 heures azana garde po azwa train il faut comme na 7 heures 8 heures na musala même na ta ko sala mikate wana te mais na tongo katango azwa va kota na bureau asomi mikate kota asomi mikate koti okomi pe mvua masale savoir tu vas comme solliciter ba mikate na ba office yaka kotikela biso mikate na air break yaka kotikela biso mikate na mwa oni mate mikate s'il vous plaît et pamboli yo komi na mbongo na poto mais soko ebisi kongola ba mikate so na nini ngonde kona ba mikate liso se pamboli haba tona biloko ba lekona nzambe pa pamboli akipa makambozo sala tata la courage ya mutu persévérance ya mutu foi ya mutu ne loko nzamba chaki kati na yo bona zo bakutu oko imposer ba maboko na ba malade bakobika yebisa na tuko pa nini ngweza na maboko nzamba yebi parce que par la foi tangu na osambela pona malade na tie maboko malade azobika c'est ça le temps na osala makamnanga par la foi na za kondimete na zo kende liboso mais soko la ndi communauté na biso yaya ba décourager aka ngana mona passer na États-Unis tatu nzoto mobimba telemi na liboso na tipeti shot azoteya na mona ba drogueur ba teki dia ba gangisa na États-Unis ba bongwa na Jésus oyo dekonanga bazota to la Jésus mais biso yo kaka ta na tatu mi balé l'église ba juger o utaka na mobali mi balé misatu na église ba juger yo o ateka ka mobali azaka mutu amayuya ba juger bino o moni kutunenge bazaka na mobali azaka sapere ye kutunenga zo sambela na mobali asambela kate ba juger yo mobali no kuta banganda ba juger yo mama soko landi ba congolais okosambela to kosimba lipamboli na ote parce que nous on est là pour critiquer pour na komona ye kutunenga zo sambela le kutu mobali na mobali ne penda ambiance mobulu abasi ye kosala ka babonde mama nzamba kosala un jour mobali na ko bongwana nzamba kosala un jour nzamba ko ndako ne ko changer même vie na yo ko changer soko la intimidation congolais za na intimidation atika batelema na makambo ebele to mana kati bagena si basuka te kongola zana ro babanga mvuya soki mvuya do basaka na mvuya moko intimidation moko bondima te akotisi ndaku apôtre kena mte apôtre mama dina benga no mobile no place aza amen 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 Blandine de Souza wechi amen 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 c'est la vérité nana nzamba pambola yo dans les centres de Jésus-Christ de Nazareth amen apôtre Blandine de Souza God bless you mama dina benga apôtre place aza et la libi ko uta que Dieu vous bénisse Belise Lumengo God bless you wow tozo mona ka bola mwanzambe ndeko na sokola ndi communauté na biso okolata te okobima te okosepela te po bango bazaka na esprit ya freinage bango balingi biso tokende liboso te olati batongi osali fête batongi obali batongi osali fête anniversaire ba champagne kuto ezalaki te exact so ba ka iso soki champagne ezala fête nezo organiser comment vous soki par exemple tu fais exemple bi fête na ngana 5 na zaki na 500 champagne bon vous en a 500 champagne na réussir na fête réussir na fête na mezaka organisation makambo ndenge salemaki ponctualité na fête batu ndenge bayelaki batu ndenge bavandelaki batu ndenge baliaki basepelaki yango fête réussir eza nombre ba champagne te biso tozoka saso bateli bino 20 champagne siko sotali pe na fête yango toko pa na pesa exemple toza na 20 table na salle moko
siko soki 3 table ya pamba esali tapage na 10 champagne 20 champagne 30 champagne ezokende ka na mesa moko moto asuka akutamelaka champagne azwi te puis tu me dis que fais-toi des récits bapesi bino bachampagne ba muziki bapesi bino bachampagne batasongisongi bapesi bino bachampagne boyebani. Mais il y a des gens qui peuvent la fête, ils ont besoin de la champagne à mélite. Fête ezala qui sont champagne à gogo. God have mercy. Même que ça la fête nous pendant ce temps au côté la fête le biou. Wow. Autant il a une beauté à salle. Autant il décoration à salle. Salle monga salle au footité. Pendant cause on a fait salle il y a 500 livres. Parce que décoration, présentation à salle. Beauté à salle. Donc, au côté de nos bio, wow, ça c'est la classe. Mais pas raison, faites un wazala qui partout, bataba combo. Si quand il est là, batanga bakombo, il y a biso tout total la bavia, on te zo potana batanga bakombo. Toi la carte en fait de toi la wenza gambela. Toi la fête na poto ti le lo classe exacte batwa va na désordre, batwa na carte désordre, fête na carte désordre, puis tu dis que nous batwa na qui est fête les kaki kitoko. So tali mutu kutoba mutu sema même valeur ya fête ya classe exacte. Mama Dina. Bolimbisi. Ya Mama Dina za wapi?